Toko Bundatina Souka Bopanga Makasi Mlote bozali kwanda radio télévision nationale congolaise wapi pa etozwa mina bino nde na ibandeli penza to ebisa ki bino ete lelo omiatuku mbaye na yoko sanza ya mibale ya mobu iso molongo mobimba mokokundula ka mokomo ba pesa lokumu mpona nkota oyo mwana abota makanango utina yena batu bakoloba pona nini ezali ete po batu lokola batia ngo mokolo ba pesa lokumu pona kota oyo mwana bota makanango to monaka kota mwana bota makanango ezali mama nde azali moto ya yambo oyo azalaka na mwana pona koyeba kota nini mwana sengeli kuluba to monaka na kati ya kulubana ya kakuluba tana na kingombe mbuza alobi na kingwandi alobi na kingwaka uzomona kota wana penza oyo ya makila oyo ya mama yango nde ezali mokomo lelo kasi pona kota la mingi penza na kati ko na biso bankota ine oyo tokopesa kana sango Swahili chiluba Kikongo Lingala yango wana pe sali ete ingela na kati ya manaka ya mambi matali mokolo mwa kota kaza ditumba olubini toskijila tete mvale mvunga njukwela omere mbongo moyela moyi chema jina jenda mbongo jina omere mbongo msangu ibiti mbongo ashintula jinaji alo omere mbongo ujutu telejani kwa tu telejo tuvuisha muju ngope ba chilumbu cha kote ine chambi tete mvale na ku tuvuisha uji fe uruto kuilla fe urutu mvani bo tuvuisha kote ine wewe kote ine ujumu tuvila kote fe utuvila mabu mutuvila kote wewe mena wa ku Kongo Central mwa bakai katoko kulana bwa malwa kote ine tete mvale nitokula bwa maternel tunaruka bijini malwa japitakana ku est bwa batu mwa nitokula lele bwa kote tokulana bwa maternel nitokula bwa mushindu wa jitu kweji matukuma kumya bijini jimwa angondu mwibidi chijimu chos njitu kujomukela myakulu jibana bakula hajibale jibu tamani myakulu ya kujibele mwana yemule jibwa kusekalo wa chinchanku ujini mwakulu ujiba kurubutwa kunchirubu mwana yemule jibwa kusekalo wa kwefi hapa nkwe Kongo Central mwefi ku tete kunu baya nkwefi kunu baya kwa kana bambombo jitunga nkwefi chela mwana yemule jibwa kuchela badamuni mwakulu wa kuchela oki mwakulu ndo kujibele na kulito kule bintu abi nituru kufiteka bijibwa kule malu wa kunu vuije bwa vite mitwere bwa bwana bajima mbago tusebu fokabu tujini bwa ron bwetu bumwabo ni ngani ni mwana ni mukola ni mukaji ni muluma chirumbu jetu jancha se Rwanda atushile jitunga jetu na yakwabo nanku ndimense kibinyisi kwamba bwana nitokule bwa lwa bikole Rwanda tatwenda ngani mamwenda ngani na kumobo suju Rwanda ye anumushe jitunga jetu jinja bankambu nibemenyese Rwanda wakati kwata jitungeji kasavu mwikara koko Rwanda kukwata jitungeji mobutu mwikara koko Rwanda kubwela bukuji benelu chuchu kurusekeku muzelo Rwanda jerekabe kubwela bukabijaru kwesta kunyenga kwesta kukwata mu Joseph Kabila lelo mbokwata kabiti nashi musangu munashi bakwata nibashia mjitungeji tetemba ya solo kaza ditumba nkota na biso kota tobota makanango ezali malamu mpona kotalisa maete esengeli penza kota ya makila ezala mpona kopesa mayele masikisiki mayema kobandaka mingi penza na bana biso bae tobota ka Viki Busanga. Ndiyo wasikilizaji wapenzi, tunasemea lugha yetu ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Unaona ile lugha mtoto anaijua mbele wakati juu ya nini, wakati mama yuko ananyonyesha ile mtoto, mama yuko nasimulia na mtoto na ndani ya nyumba. Wakati tuko tunaikaa ndani ya nyumba, mtu wa kwanza mwenye mtoto atajua harufu yake ni mama yake. Wakati yule mama anaingia, mtoto anatingizika, anasema anakuya, yuko namwangalia, yuko namnyonyesha, yuko namwangalia kumacho. Hata jua watu wote, lakini wa kwanza tu ni ye mama. Yuko nampatia maziba na yuko namwangalia kumacho. Na hiyo tunasema alange maternelle juu ya nini? Ni tarehe 21 ya kila mwaka ndio ulimwengu mzima iko na sherekesho ili kusema kama mtu wote anapaswa kujua lugha yake. Sasa vile wandugu wa Kindu, wandugu wa Kasongo, wandugu wa Kisangani banasemaka lugha ya Kiswahili juu ya nini? Watoto unasikia kama mimi kuna mnyonyesha, anamwambia wewe haunyonye mzuri leo namna gani? Niko namwangalia kwa macho. Wengine anasema hapana, mimi siwezi kusikia ile lugha, lakini ni lugha yetu tunapaswa kusikia juu ya nini?
kuona kama watoto wote wako na sikia ile lugha, kwa kuona kama mama yake kila siku unamnyonyesha kutokea kuzaliwa mpaka vile kuna na komala, mama tu ndio naye, na mama ndio anakaa mingi na watoto katika nyumba, anaposha kujua watoto wanasimulia namna gani, mtoto kuna mwangalia tu ule mama na kitu tunasema mama atabakia mama. Mama ni mama, hakuna mtu anaweza kupiga mama yake mkofi ama anaweza kumtusi ile mama juu ya nini. Mama maisha yote yule mtoto kwa ndani ya mikono ya mama. Mama ni mama, mama kotikala mama zali moto ya tina, moto ya mutuya, mama zali oyo akoyebaka kopesa nkota ya yambo na mwana na elekoe mwana abota maka Neema Juma. Ndiyo wasikilizaji wapenzi, jinsi ambavyo tunasema kabisa lugha ni muhimu sana. Tunasema wa mama juu ya namna gani mama ni kichwa ya nyumba. Hata kama ulikuwa unatoka, hata kama namna gani, lakini mama ndio yule ananyonyesha mtoto. Tunasema kwamba mama atasema vile, unaona kabisa inakuwa ni muhimu sana kuonesha mtoto. Leo hii tunaona wamama wengi wanaona kama mimi naonesha mtoto lugha inakuwa kama vile watanicheka, inakuwa kama namna gani. Hapana, unatakiwa kabisa uoneshe mtoto juu ni muhimu sana. Tufate mfano wetu ndugu Viki Busanga, jinsi ambavyo tuko na vita hii. Unaona mtu mbaya anaanza kuingia kwa nyumba, utaambia mtoto je? Juu unaona atajua hivi, lakini kama najua ile lugha, unaweza kumwambia mtoto wangu kimbia kwanza kule nyuma ya mlango, unitie fulani pale, mimi simuone mtu yuko sawa. Ndio. Namna gani? Unamwambia kwa lugha. Unaona ni muhimu sana, lugha ni iko muhimu sana. Tunasema mama, onesha watoto wetu jinsi ambao tunazala watoto wetu, tunatakiwa tuwaoneshe namna gani wajue lugha ni iko muhimu sana. Ndugu Tete ya solo elekoye basakola polele molongo mimba isakola kana nzela ya UNESCO pona kotalisa ete esengeli penza kotombola to mpe toki zebi bokoko ya bikolo na bikolo yango wana UNESCO eyebaki bongo kokundola mokolo moye po ete banso bayeba ete kota ezali na ntina kota penza. Alo Pangi Tete. Alo, mbote na yo mbongo oyebisa biso zwami wapi? Mbote na baina nyonso kina Holanda beto Pangi Tete na tangu ya mukina kutuba beto kele penza awa na komine ya Ngalema na ndambo ya Ipen. Beto mikuiza sosa mosi na batukina kuchamisa mingi penza bandinga na beto ya inti, bandinga Swahili, Chiluba, Lingala, Kikongo, pamba ve bandantama beto kina kulanda kandi mbala musi zede tumemuna ndi andikina kutubila na bandinga ya Banzenza koso mbala andikina kutuba andiketuba kaka na bandinga ya Bwala, Lingala, Swahili, Chiluba, pe Kikongo, muzona tuba mbuta kusu kiambu nzalampanda andikele mosi na batukina kusemisa bandinga na kati na beto ya Republique Demokrasia Kongo ya wina na kilumbu wepe kama samla bandinga ya inti bitumikuiza solo na yandi kasi Tete peba ina nyoso kina Holanda beto yandi andiketubaka mingi peza ndinga ya Lingala kilumba bubu ikele samla bandinga benekele mvukila muna kutuba bendinga ya Lingala mbote na binomba soba ya Holanda biso mbote na yo mbote na mubyanga biwa biso kumukusu wetu anisha ilikola ayo wetu ukazani wetu wetu Neema Juma jambo sana mbongo jambo Viki Busanga Jambo sana ndugu mbongo Matondo Papa kusu mbote na yo mbote mingi ndeko mbongo pona nini te tata Mosimvale Kokia elongo na bandeko banso bazali kuna na studio ya RTNC matondo mingi pe bandeko banso bazolanda biso na ngonga oyo. Tolobaki ete mbala mingi bango balobaka kaka bateya kaka na kote ya mboka ezali pona nini? Matondo mingi ndeko mbongo pe bandeko balandi banso boyebi lelo nkota euti nano epai ya Nzambe moko akeli yo po yinda pesa batu maloba balobaka nkota wana nde bombi bonzambe na bongo ebombi pe mayele pe boyebi ya batu nzoka kota ya bapaya ezali mikakatano ebele makasi
Na bongo soki biso tokoluka ntombwa pe lokumu na biso pe bonzambe na biso esengeli tolobela na minoko na biso. Tala ndakisa. Lelo balobi tozokundola mokolo ya langue maternelle nkota ya mama. Donc kota oyo mama apesaka epai ya mwana. Siko na basanza zomi na mibale mikolo kama misato na tuku motoba bapesika mokolo moko lokumu epai ya mama na nkota oyo apesaka epai ya mwana na ye. Mwana wana kozala na boyebi to aza na bobungi na mikolo nyonso etikali ayekolaka na minoko bapaya. Eza pasi. Nzoke bongaki tolobelaka na minoko na biso. Mwana wuti na ndako alobaka asololaka na baninga amonisaka mayele nyonso aza nango. Kasi soki akomi na kelasi bacheli monoko bapaya. Siko ekomeli ye mikakatano na ndako alobi nzungu ayebi yango. Siko akomi na telo abandi koluka aloba nini marmite to casserole ekomi mobulu pona ye. Sikoyo na kelasi azokende kobenga mazoba po yambo aloba aza kokanisa lilobo ata ba mikolo ti azoloba français il faut kanisa eske lilobo na loba ngo féminin nango ezalaka ndenge nini, masculin ezalaka ndenge nini, pluriel ezalaka ndenge nini. Nyonso na ti azobunda bongo ezoboma boyebi na ye ya mbangu pe boyebi ya likambo ya koki koloba to pe kosala. Alors bomoni ke tangu topesi lokumu na minoko bapaya tokelaka te eloko te. Siko bato balobaka minoko na bango moko bazokenda liboso. Siko tozala langue maternelle ton côté ya mama na Afrique. Na France pe bazana mokolo wana pe ya langue maternelle. Ton Europe mobato tuna bango. Na Chine pe bazana langue wana mokolo ango. Ba Indien pe ba Arabe bazana ango. Te kaka Afrique. Yango zoloba te Afrika ezana maladi ya makasi. Minoko na biso nde bombi mayele. Popamba te lelo soko lobi na mwana argile ayebika keza mabela bikeko. Pona français balaki si bongo ke mabele wana argile yango basalelaka bikeko. Nzoka argile soko bengi yango kanga na monoko na biso esalaka nzungu, esalaka tas, esalaka sutas, esalaka bakaro, esalaka bakopo, donc esalaka misala ebele. Donc okeleza na kati ya monoko na yo. Sikoyo monoko ya mama oyo mama zopesa boyebi epai ya mwana tobenga mama zoba po mwana kendo zula mayele na kelasi te. Mama za mayele nde azopesa epai ya mwana boyebi yango na mwana azobota mape azokola na boyebi na ye. Yango wana ne sika leta azelaka kaka mokolo moko oyo UNESCO apesa te. Bana batanga na minoko na biso mikolo nyonso. Français ezalela kaka monoko pona kosolola na baye balobaka minoko na biso te. Baye bazali ndakisa bamboka mosusu ope ezalaki kolonize to pe balopoto to mikili ya poto. Donc tala lelo ndakisa na parlement na biso. Kuna na parlement ezali palais du peuple. Ba député ya ba peuple. Bake kosolola kuna makambo ya peuple. Bazoloba na lopoto. Na ba momoko bakoluka ba moya makasi na ba dictionnaire. Est-ce que population azoyoke na français wana? Mechana lingala. Soki otina lingala na Kikongo na Chiluba na Swahili moko na moko ya Congolais na kwenyoso ya zali aza koyoka. Pe ayebi nini ezali? Lelo ndakisa boyembaka hymne national. Pesa binoka ndakisa moko. Boyoka hymne national elobaka nini? Elema mwana Kongo moko ibale. Elema mwana Kongo tosamani na pasi tosamani na bokasi pona bosomi.
mama ya bakoko moka elingama toko tondisa ya mope toko batela monene na yango mokolo matuku misato na sanda ya motoba mokolo mamoi ya kimia mokolo malokumu zala nendeneneke mokolo malokumu peyandai ya boso mitoko tikela bakitani na biso onalibela maboko eza te kuna na studio. Batu bayembaka mboka si basusulaka maloba eza na kati te. Allo. Ndinga mbani AGB chef du Musambo dito a hymne national a yeshi Musambo kai mwimbo Musambo kai mwimba. Lo petatu loba soko zana mituna kotuna otuna ena Lingala. Mimi nyanga kulo chuluba binja kulo mlinga. Niko beshebo al Musambo mwimba wa Musambo dito. Tatu kazadi. Mwimbo. Akula na chiluba mutuna na lwe kopesa mamalamu akula na chiluba kasi nyanga kulo muchiluba tuna kasi jinga kulo muchiluba jinga mbani Musambu di mwimbao atumvuishe bimpo Musambu wajitunga ayi hymne national yeshi Musambu kai tatu kazadi twasakila wabuni eyowa bon loyembo toyembi nzembo ya lokumu ya mboka oyo esali ete moto nyonso oyo ayebi Lingala ayoki makambo nini oyo ezolobama na kati mpe akosalela yango kasi ntango bazoyemba na lopoto balobi eza bon, nzembo ya lokumu bien sûr mais sikoyo soki balobi parle la ber est-ce que bato bazoyeba parle la ber ezali na kati ya mosala obie bato musu bazokanisa na manteka parce que eza la ber eza ber ebimi na kati ozomona nzoka la ber euti na labour mosala awawa mutu alingaki kolobela ozomona donc omoni toaskijila Musambo mwimbe bimpe bikol mutu sankshe bikol tuyiboko ile toaskijile ni kalumbandi bon mshinduru wimbo Musambo kutujomba to RTNC merci. Allo Bani Tete. Allo. Mutuna musisi ezali kuna na studio ezala na Lingala ezala na Swahili. Motune kozanga te na Swahili bazali ne mazali Viki Busanga zali maloba bango lopango pona mituna. Ndiyo ndugu Omer, mimi na furahi sana kwa kuona kama mnatufasiria juu ya hii wimbo ya taifa na tunasemea juu ya kimya. Ona kimya ndio inajenga na umoja inaleta nguvu. Wale wa ndugu mimi nawafurahia sana kabisa kwa kuona wanatufasiria hii nyimbo, hata vile wanasema katika lugha ya Lingala, lakini mimi nafurahi kabisa juu ya nyimbo ya taifa na wanasema tukue sisi wote pamoja na ni nchi mkubwa na kimya iko ndani ya nchi yetu ndugu Omer. Tunafurahi sana ya koyoka mituna na bango pepo sana bango. Ba mama oyo bazokanisa ete soki alobeli mwana monoko mboka bakoseka ye eza mawa pamba te bon ezaleli oyo bato bakuti soko olobi français na mabaku baseki yo soko olobi monoko mboka babengi yo movila nzoka ezalaki moyen to lolenge o mundele asalelaki po abebisa biso. Lelo zali Congolais, baso bengo Congolais, mukongomani. Kama uko mukongomani, elinko loba le 4 coins ya Congo, eza ya yo. Kasi siko komona, tangu tozolo ba français toke na bikolo, ngana za mukongo, ake na ngambo yo mususu. Ngana za muswahili ake ngambo wana. Ngana za mungala nake na ngambo wana. Ngana za muluba ake na ngambo wana. Nzoka ebongi netelo ndenge biso tosali école bana bazotanga na minoko nyonso minei azotanga Kikongo, Chiluba, Swahili, Lingala. Esika nyonso azali na kati ya Congo aza komimona azali epai na ye po aza na pete nyonso ya kosolola na baninga ya koyokana na baninga yango na tokobenga bakongomani.
soki tomitie na français tuko bageni wana tokomi bapaya po pamba te monoko yango moto ayelaki biso yango ye mopaya ye mpe moto azogere yango ye mpe moto azotambusa yango lelo abakisi likambo ne mosusu lobi kuna mosusu sikoyo ezosilisa bato na mayele yango wana bamama bazala fiere ya kolakisa mwana monoko ya mboka po ata esaleli ya biloko soki bozoloba ngo na monoko na bino ekopesa bino mayele mbangu mpe ya koyeba kokela po moto akeli biloko nyonso eza na mokili eza nzambe apesi biso yango na minoko na biso ndakisa kaka wandugu toyanola bino oyo bomoni wangila eza balambaka tole wana epa na biso kasi soko bengi yango na monoko ya bapaya sésame eza oyo babwakaka likolo ya mapa moni bokeseni siko okosalela yango ekobwaka likolo ya mapa nzoka ezali na protéine ya makasi mpe vitamine ya makasi mpe mafuta kitoko na kati na yango wana bamama bozala na esengo ya koyeba nanu monoko ya mboka na yo tu bakibwala akula na chiluba ekosala malamu to ebongi malamu na baekole na bandako partout lokola tosanganaka na minoko mine do bisika biso Kongo ezali oyo babengi Kongo tolobisa minoko nyonso mine wana na bana mpe na bakulutu ekolongola biso ki tribalisme o mundela kotiseli biso ekolongola biso bokabwani ekotia biso na bomoko potango tomoni bomoko tomoni bondeko so tomoni bondeko tokomi liboke na kiliboke nde tokotonga na kiliboke nde tokokenda liboso kasi na kokabwana tokopanza na kokabwana tokobomana tokoyinana pe tokokoka kopusana tate zwa kaka bato bazokende nzela moko bango mbale to bazolanda bango basimbani na maboko siko moko alobi nakende ngambo mobali moko alobi tokende ngambo mwasi bakotelemaka wana bando welana bayikokuta bango wana te kasoki baza na bomoko akei mbango liboso eza toza na mosala ya ebele ya kosala donc kota ya bomama to kota ya kobotama topesa yango mokolo moko te kasi topesa yango mikolo kama misato na tuku motoba nyonso tolobaka yango siko tolobaka soki nalobi français ezali monoko ya école to monoko ya kompani ya kokende osalela mosala kasi na ntango naza na ndako naza na biteni biso ata mpe kuna na mosala tososolola minoko na biso chinois asololaka na ki-chinois japonais na ki-japonais français na ki-français mwana français azoloba français na ndako ntina ekole belge azoloba bongo chinois azoloba bongo arabe azoloba bongo moto na moto botala bamboka nyonso oyo eke liboso oyo ezokela bazokela na minoko na bango bandeko nyonso bozolanda biso baye bozali mpe na biteni ya bibonga ya leta bisika oyo mikano mizwamaka botala nanu uta bakabolaki biso na conférence de Berlin uta tozwaki lipanda ti lelo topusani ata litambe moko te mpona nini po tomitiki minoko ya bapaya ekamba biso elingi koloba bapaya nde bazokamba biso sikoyo fo tosala makasi toloba minoko na biso po kibopaya ekamba biso te kasi biso moko tomikamba na kibiso moko na ntango wana monoko nyonso ekolobama ezala balobi chiluba ezala balobi kikongo ezala balobi swahili ezala balobi lingala moto nyonso nesika azali azoyoka alobi eza minoko na biso eza ya biso po yango nde ezosala bomoto na biso fumu bolimbisi na Congo awa yebani ke bao balobaka français toloba penza bongo bango nde baza mayele bango nde batanga bayekola bao balobaka minoko ya biso ya mboka chiluba lingala kikongo baza bato batanga te baza penza mayele te kasi eza mutambu o mundela atiaki omoni mwana akei kelasi
bapesi ye lokasa ezala bulletin na ye certificat brevet diplôme batitre ya université nyonso po akende kotanga monoko ya bapaya siko minoko na biso lokola bapeselaka yango batitre te mpe basalelaka yango te na bakompani kasi yango ezobima lokola azoba te tala ataka lelo na RTNC ndenge tozali bao nyonso bazosala baémission ya français bazomona lokola bango na nde batanga baza na batitre mais bino bato bozosala mpe baémission ya minoko na biso mpe bozaza na batitre mpe ya ekole wana ya batitre wana bozwa badiplôme wana bozaza nango na bamosusu bozwa balicencie bamosusu mpe bagradue batitre nyonso mais sikoyo kuna na RTNC esengi bino te bosalela baémission to bopesa bainformation na bankota oyo ya biso siko bato bakomona bao basali baprésente journal ya français bango nde bayela bino botanga te yango wana bapesi bino bopesaka na information to basango omo so bika information bamoni wana mayele soko bi basango wana eza nango mayele te ekota na mitu ya bato yango wana esengeli elongwa soki balobi bonsomi eza na molimo na musala na politique tina nkota indépendance soki to défi monoko bato na linguistique donc indépendance bonsomi na maloba soki chinois lobi ki chinois na ye bayebi kaza chinois arabe alobi ki arabe bayebi kaza arabe mais biso soki ekomi tour na biso toloba biso tobandi koloba minoko na bango yango ezolakisa ete tozalaki coloniser mpe tozokoba kozala coloniser ezobendela biso mindondo ndeko na yo mukongomani ndeko na yo congolais ndeko no moyindo ozokoka kolinga ye te bolingo wana na kati na yo ezangi alors valeur ezomonana soki olobi anglais olobi portugais olobi allemand olobi français wana bamoni te wana za mayele alobaka français botala kaka ndakisa bapaster botala mundela ye awawa azoteya na français batieli ye interprète aza kointerprete na lingala aye ateyi na anglais batieli ye interprète mundele wana akei siko bayindo mibale bango mibale bayebi lingala siko moko abandi koloba na français moko ainterpretaka na lingala bareproduire scène wana po baloba te omoni siko vérité yangoyo po ndeko wana ayebi français azoteya na français baza kointerprete moni pasi donc allo Tadio Kazadi ndinga bani chef kusu atumvuije tumona uyokule très bien kadi bon ngakule mulingala bamboka neti yorubaka oyebi bamboka neti États-Unis d'Amérique batangaka na anglais makambo nyonso na anglais bazwaka licence na anglais graduate na bango na anglais basalaka ndenge nini babengaka ndenge nini différence entre basilisi na anglais na licence na graduate oh ya olobi très bien que bato français nde bazomona neti bato langue nationale mais sikoyo omoni ndenge nini apesi biso namoni azoyoka très bien apesi biso yano na likambo wana mais na monoko ya chiluba apesa na lingala ye apesa na lingala bon pesa tosakidila tatu tosakidila tatu kazadi soki tolobi kaka na chiluba bato moke bakoyoka pesa kaka nzela to akula na lingala matondo sikoyo moni bango mwana wana abotamaki na anglais na ye to na français na ye kobanda na mama na ye na tata na ye na ndako na bango tiake kotanga kuna na ekole na monoko wana ebimisi mpe batitre kaka bongo siko biso lokola tozalaki coloniser siko bacolonisateur balingaki ke minoko na biso ezanga valeur emonisa lokola minoko na bango nde eza na valeur yango esala sikoyo te mpona ozwa titre oke kotanga kuna kasi mfumukusu oyo bozosolola na ye azali na batitre bato wana te
siko bana o biso tozotangisa epai na biso bazotanga minoko na biso baza na mayele ya makasi po mwana wana ayebi tina ya kolia baliaka mpona nini eloko boye po tokende liboso esengeli tosala nini omoni tata biso epai na biso mundela yaki kolakisa biso te français nde monoko ya valeur nde ndenge na bino bozomona soki anglais donc kuna na Amérique to na Grande-Bretagne azwi diplôme na ki anglais bomoni akabango pe bazwi ba titre na biso pe tozwila na ki anglais te yo zwela na monoko nopo identité na yo nde yango na boyindo na yo chinois pas azwi ba titre ne tozoloba boye ba chinois pe baza na ba titre na bango na ki chinois omoni ba japonais na ki japonais ba coréen na ki coréen ba indien na ki indien ba arabe na ki arabe biso pe sengelaki tozwila na oya biso moko pota tukazadi omoni mbala mosusu na kiboyindo olamuki na tongo ole bukula bonseka na matamba na mwa mikebuka ole na mwa mikebuka na tongo wana na batongo na ba 6h 7h metant tokomi na 11h oyoki mutu azolobake nde naza boye nano na déjeuner te mpona nini déjeuner ya azokanisa ezali lipa na ti nde wana déjeuner nzoka siko soki ayebaki déjeuner lingi koloba kaka kolongola nzala oza na gêne oza na nzala déjeuner kolongola nzala estce bukula bonseka elongolaka nzala te na matamba ya 7h to 8h omoni monoko ezoniokola to akula minoko na biso moko ya solo tozali kokoba babale na libanda Omer Mbongo elongo na Dorcas Yowa Mbongo so bozali kobenga tozali kokoba kokundola kasi bosenga koyeba ete tokosola mingi pe mazali kolekana omonya mwa ekolo banso bebi ete eteni wana ya mabele ekolo Congo démocratique kuna omonya mwa ekolo batomboki ya ba etolo ba ete ba Rwandais balingi soki mokete kotika ekolo ya biso République démocratique ya Congo tango nyonso bazali bobele kolanda eteni wana ya mabele na biso kasi koza peza na ntina pona koyeba kososolo pona nini bazali bobele kowela eteni ya mabele wana ya ekolo ya biso République démocratique ya Congo. Allo pangi tete. Allo Mbongo tozoko koba awa ndenge bolobi tokoti na makambo ya monele mwa ekolo motuna na biso ezali boye pa ya papa Kusu lolenge kani nkota ya mboka bakoki kosalela yango to tokoki kosalela yango lokola munduki mpona kobengana banguna bakoteli biso na kati ya mboka na biso matondo mingi ndeko mbongo nkota soki ozoloba nkota na yo pe na bolingo ya mabele na yo na mboka na yo na kolikia ete yango nde kosala bokasi na yo oyo kolingisa pe obatela mabele yango mayema azoleka na moniele tokende nanu na masolo mayema tali bomoi na biso bayindo po mabele wana soki tolobi lelo Rwanda tolobi Congo Tanzanie Zambie ba mabele nyonso ezali conférence de Berlin o bamindele basalaka nde kabola bon sikoyo mandoki banani bazosala eza mindele sikoyo bitumba eza bitumba ya nini bitumba ya baminere na biso to mabanga ya talo ndo bomengo oyo tata mokeli apesa biso nde yango wana eza na tina ya bitumba oyo batie biso to bomanaka biso na biso po tozoboma na biso bayindo ozwi mondoki otali ndeko no moyindo bomie po bomengo eza na mabele kende pa mundele eza pasi na mawa sikoyo oyo ezali conséquence oyo to mbano ya mabe oyo bapaya bakotiselaka biso pe bakotiselaka biso mokolo na mokolo po soki tozalaki na bomoko na biso tokoli na bomoko na biso tawa tolobi toyemba hymne national na monoko na biso pona
totelema mwana Congo tosangani na pasi tosangana na bokasi mpo na bonsomi unis par le sort unis dans l'effort pour l'indépendance tosanganaki mpo tozwa bonsomi sikoyo ntango tozwi bonsomi batie biso na bokabwani ndambo sécession katangezi sécession kasayene titititi baguerre tribale ekoti baluba baluluwa bachokwe banani bapende bapelende bayaka basuku ti ndenge tozokendela wana nde liwa yango tolobi nkota soki tolobi minoko nyonso mine nakobanza tango oza na Kasai ozali ata na Goma na Beni na Matadi oza na Katanga oza na Mbandaka oza na Disala lobaka monoko oyo olingi poze epa na yo moto nyonso amoni te ya solo naza epa na ngai nkota wana epesi bolingo mpe bokasi ndenge mama na biso na komba bapaya Dorcas Yowa mama Yowa me na komba bapaya Dorcas bango balobi tozongisa bana na mboka me ye moko akotisi bana na Dorcas me sika tia biso na Yowa po mwana azonga na mboka chaque vacances baboti batindaka bana na bamboka bakende koyeba bamboka na bango bayeba bisika baboti bakoko na bango bauta bakende komonaka bakola na sentiment oyo wana mpe bakonzi bazala na ezaleli ya kokende bavacances na bamboka kotinda bana na bango na bamboka na esika batindaka bango na mikili ya poto wana bozolongola bango misisa yango ezosala te soki bato bazangi bolingo ya mboka azomona nga malamu navanda nga na France nga navanda ngai na Qatar nga navanda na ngai na Dubai nga navanda na ngai na Grande Bretagne nga navanda na ngai boye bake kozwa tina ba nationalité ya bato wana eza liwa monene alors nakobanza masolo ya malonga ebetamaka malamu na monoko ya mboka botalaka ndakisa ya bateatre théâtre elekaka na français bobengaka théâtre classique nayebi te soki na basite mpe bana bakoreprendre yango me bathéâtre bozobenga populaire lokola ezoleka na minoko na biso omoni bato bazolanda to elingi koloba monoko ya mboka monoko na yo nde eza yo siko soki monoko no eza yo zala fiere ya koloba yango soki oza fiere ya koloba yango okozala mpe na esengo ya komona mpe ndeko na yo moyindo oyo yebi te na kati na ye mpe bonzambe ezali alors soki bonzambe ezali okoki kosala ye mabe te omoni soki lelo bokonzi nyonso eutaka na nzambe eza bongo siko so bokonzi euti na nzambe bino banso esengeli bosalani bozala na bomoko na bokonzi yango tokolala na butu tokolamuka na ntongo totala nini tokoki tosala mpo kongo na biso ekende liboso kasi nini tosala te oyo kosala te bino bolie biso tokota biso tosala boye tozongisa boye moni ezosala bapasi na motema ya komona ete na ngonga oyo makanisi nyonso esekei kaka bitumba este oyo bagence crame baya este oyo badiama baor na biso ekende babitumba lolenge bagere ba 80 jours oyo bana siko manaka oyo ezonyokola corridor est oyo président auti kolongwa ya États-Unis auti kotrace kouta Kisangani ekoleka na este kuna ekoti Angola tina lobito bozomona nzoke bongaki siko biso tovande sika moko toloba nkota moko tosala bomoko tokoboya makambo na lolenge kani eza subongo te na ngonga oyo siko ngongo ekomi ngambo mpona nini ngambo soki Kongo eza moko bakongole baza toza bakongole tozoloba monoko na biso ye bango barwandais baza bayindo me nsima na bango banani baza kuna totala banani babombami nsima ya Rwanda donc makambo oyo moni mbamso eza kutu ya kosensibilize bato nyonso basosola ete situation eza grave po pamba te ndenge toza boye Kongo ezonyokoma
kaka te pona makambo bitumba oyo kasi ko welela lisusu Asia zolinga konza biso, Europa zolinga koba kozala na biso, bakonza mina bango pasina mawa. Kasi minoko na biso ndeza na tina makasi. Ya makasi na minote tozali kokoba na bino bozali kwanda Radio Télévision Nationale Congolaise esika bozwami koyoka mate ya masikisiki mate ya mazali kosala ete bana ya Congo Démocratique banso toza ba wazalendo ya solo ba etokolinga ata eteni ya mabele ya biso soki mokete ekende na maboko ya bapa ya Viki Busanga to sololi to moni tozali kokoba na mazali koleka monyama ekolo na botala kaite na nzela ya nkota maso bakoipe kotambola malamu bakoipe kobomba ekolo ya biso po ete na bitumba tozali kobunda na bankota ya biso ekoyeba bongo na kotalisa lolenge ya koyeba ete oyo azali monguna te. Ndiyo ndugu Tete, ndugu Neema na ndugu Kazadi, ndugu Bongombongo na ndugu Yoa, vile ndugu Fumukuso anatoka kusema pale ile Dorcas ni ya wazungu lakini inafaa kuwe na jina yetu ya Wakongomani ni vizuri sana. Unaona juu ya kuona ngambo ya mashariki vitu kutu wanatutesa wale Wanyarwanda. Ndugu Tete, ni juu ya mali yetu. Udongo yetu ni yenye kuwa na vitu mingi sana. Tunaona kule or, diama, kasterite, kolta, ile vitu, ile mali, ile madini, tuwasaka minere. Njona wanatunyanyasa vile wanatutesa sana kuona kama iko vibaya sana kuona kama wewe Mkongomani juu ya mali yako leo hii unakuwa mtumwa. Unaanza kulia na kusaga meno, haiko vizuri. Nafaka kisha tujikaze, tukue na umoja. Vile tulitoka kusikia pale juu ya mbele sasa tuenda kutafuta uhuru, tulikuwa na umoja, tulikuwa na neno moja, tulikuwa na masemi moja, tulipata uhuru kwa haraka. Lakini juu ya hii vita inafuata turudilie mashauri yetu ya zamani, tujiunge juu tupate ushindi ya vita yetu, tukue nyuma ya askari jeshi wetu juu ushindi ikue kungambo yetu. Hata ndugu Mbongo na juu ile hadithi ya uhuru, tunaona wakati wa uhuru Wakongomani walikuwa na nafasi moja, walisema pana tunakuja huku ni kutafuta uhuru, sikuwe kutafuta kwanza ukabila. Na njoo tulipata ile uhuru kwa haraka. Hata hii vita hii tukaingia katika kimya. Tunasema tuingie kwanza katika masikilizano. Vitu tunaikala chini ya muti, chini ya ndani ya baraza. Sio Wakongomani tunaikala tunasema mimi natosha kwanza kuwa Mswahili. Mimi nakuwa na mie vile Mungala. Natoka Mungala nakuwa Mkongo, natoka Mkongo nakuwa Muruba. Utaona tutapiganisha hii vita na hii vita itaisha. Kwa katika umoja tutashinda, adui atakimbia. Ndugu Tete ya solo Neema masoma uchi kolobama masoma zali kolobama na botala kaete eteni wana ya mabele ko na biso na boloba kaete biso banso to sengi koza ba wazalendo ningi ko ba yo ningi ko banga ningi ko ba biso banso ba etolingi ko bundela ekolo ya biso pe masenga mazali mingi penza na kolandisa malisi kulu ya tata mokonza ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki na bolobaka ete esengeli bilenge bapesa kombo ya bango na koyingila omosama soda pona kokende kobotola to pe kobundisa baye baza kobundisa biso po ete ekolo ya biso to pe eteni ya mabele ya biso soki mokete eko kozwa na maboko ya banguna. Ndiyo, asante sana wapenzi wasikilizaji, jinsi ambao tunaona leo hii, tunaona wengi hatulali tena, wengi hatukule tena vizuri, jinsi ambao tunaona kabisa wandugu zetu hawana tena amani, tunaona wanakufa wengi, jua namna gani, jua vitu vyetu. Jinsi ambao tunatoka kumsikia Fumukuso anasema kitu kimoja, anasema mtu hawezi kutembea njia moja bila kupatana. Lazima wapatane kwanza ili watembee njia moja. Namna gani? Hata kama tunasema kwamba ulikuwa na shida na mwenzako. Unaona mie nilikuwa sisikilizani na ndugu Tete. Unaona ndugu Viki Busanga alikuwa sikilizani na ndugu Kazadi. Tunaona ile mambo yote tunatakiwa tuweke kwanza pembeni. Tukue na neno moja. Tukue na kitu kimoja. Tukue na masemi mamoja. Kama tunakuwa na neno moja, tunaona tunamfukuza adui. Lakini kama wewe unakuwa na mguu moja uko nje, mwingine uko ndani, unaona ile kabisa itatumiza namna gani. Tunaona leo ndugu zetu hawana tena amani, tunaona mama zetu tena hawakule tena, njala inaingia, watoto hawasome tena, inakuwa shida sana namna gani. Lakini
tulie, tumwombe Mungu, tumwambie Mungu, tulishateseka sana. Ona vita vingi, vita inakuwa miaka mingi sana. Leo hii itakuwa ni historia kama tukimwomba Mungu, tunamlilia Mungu. Huu wakati ni wakati wa kumwambia Mungu, angalia hii neno. Huu wakati wa kuombea nchi yetu. Huu wakati ni wakati wa kuombea viongozi wetu. Huu wakati ni wakati kumwombea hata rais wetu. Kama anasema neno, tunatakiwa tuwe na umoja. Tukue nyuma ya wazalendo, tukue nyuma ya wajeshi wetu, tukue nyuma yetu ili tutashinda. Jua namna gani tunaona kabisa tunahangaika huku na huku, lakini Mungu kama tunamlilia, tukue tuna umoja. Na wanasema jicho kwa jicho, ndugu Viki Busanga, liso kwa liso, kufungua macho, jicho kwa jicho. Jua namna gani kama unakuwa jicho kwa jicho, unaona kabisa hata kama mtu yuko pembeni, unaona kabisa vile utamkamata. Lakini kama unakuwa kifukutu, ile ndio inakuwa mbaya. Tunaomba wandugu wetu, hapana kusema hii neno inaangalia tu ngambo ya este. Hapana, inatuangalia sisi wote, ndugu tete. Alo Mpangi Tete. Mkena kulanda beno na nyonso beno kena kutuba samna mambo kena kupita na est ya Republique Democratique Congo. Diambu ya kuzaba ikele yai ba soda ya beto ba FARDC ba okele na disolo yina miza bana na inza mbimba ba kwenda kanwana pe bamvita ina ba onungaka bidimbu na yao kena kumonana beto kele na babalabala mutundu Ethiopie Faraje Victoire Sayo Khartoum na kati ya komini ya Kasavubu nyonso ina ikele bidimbu ya bamvita basoda na beto kwenda kanunga na twala ya mindele pe bubu yai inti ya Rwanda kena kusekana na beto kasi inti ina ya Rwanda si basoda na beto nde kwenda kaziona yao na maboko ya baloma baba tukenda kanwana samna kubaka Rwanda ya kuma na maboko ya babelge kasi nyonso ina bakena kusala ba osabati FARDC ba Congolais ba okele na ngolo ya kuluta nyonso ina ba okena kukanisa mukena kutuba yao samu bampani kena kulanda beto ba uzaba kasi mbutakusu andikele awa andi mezaba pendamba ba mambu na nyonso yai beto kena kutuba mvita yai batu kena kutuba ti Rwanda Congo andikele na kivuvu na mvita yai beto kele na yao matondo mingi ndeko mbongo touti kolanda ndeko na biso na Swahili auti ko bapeli kamoka mutu to senga na Nzambe to senga na Nzambe bakoko na biso pamba te biso tozonyo koma pe na colonisation sikoyo Nzambe nini oyo biso tozobenga poto bunda bitumba oyo nzoka biso tozali poto benga ma Congo indépendant na 30 juin 1960 toza na 4 janvier toza na 1921 Nzambe bakoko atindelaki biso walongo mfumukimbango ayepo Afrika ezwa bonsomi toye na Congo bakoko na biso babundaki bitumba babundi bitumba po tozwa indépendance mais soki todingi to bunda siko tanto so bunda milimo nini otoko benga et soutenir biso po to bunda bitumba ko défendre Congo to ya ko batela Congo foto tala ba babundelaki yango babundelaki Congo yango o babundelaki Afrika nde toko benga bato na bato babengaka milimo bakoko na bango baye babundaka baye basalaki misala boye nde wana bakopesa biso bokasi ya kokende na bitumba lisusu na makambo tali Rwanda na Burundi bamboka wana ezali ba province na biso tango tobundi bitumba po ezalaki tozobenga na ba Allemand na Tanzanie mabele wana ezalaki na compte ya ba Allemand wana Tanzanie babengi yango Tanganyika siko tango tobundi ti na Zanzibar sikoyo ba anglais lokwa tobengana ki ba Allemand ba anglais sikoyo nde baye kozwa mabele wana ya Tanzanie na Rwanda na Burundi siko ba pesi Belgique
na lifuta ya ba force publique ya biso mabele ya Zanzibar. Siko Belgique po apumbukaka Tanzanie akende kokamba Tanganyika nde amonaki yango musika nde alobi te basala échange. Nde sikoyo ba anglais ba récupérer nani ili ya Zanzibar nde bazwi mabele ya Rwanda na Burundi bakomisia bapesi yango pa ba Belge nde komi Congo Belge et Rwanda Burundi. Makila bakoko na biso ya bancien combattant na biso bafuta ngo nanu te. Siko bake ko utiliser kaka Rwanda yango po ezalaka base arrière. Esika bako banda ko kotela bakeli na babikolo histoire za makula ipe makasi. Ebongi biso siko totelemela ba Belge. Rwanda ngo ezalaka province na biso. Me bozongisa ngo pana biso bozongisela biso bo futa force publique. Makila na bango tozo Rwanda na Burundi ekoti na province na ezongi na mabele na biso histoire sili. Alors tango na tozo sala bongo. Foto zala na bomoko. Omoni mbala musu peto ko compliqué. Nzambe siko po tata mokeli nzambe aza katikati. Soki bana ne mibale bazobunda. Akosenga bango kaka nini. Abi botika bitumba boyokana. Omoni po siko ekopesa oyo azobunda na oyo. Me ya biso pasi ezali ke na kati ya bitumba ngo batu moko bapaya moko babomba mina sekuna. E bapaya yango loposo pembe. Po bango bazana manaka na bango. Siko foto michana bomoko poto benga na bapaya pe wana toye bakaite tozalaka na date na biso babengaka le 30 juin ezali date ya indépendance tokomaka somi mais siko tant toko linge kokisama eso senga biso bomoko nzoka awa wa politique moko ezoleka wa ya diviser pour mieux régner kabola bango po yo vanda ozwa bokonzi siko kabola bango ndi ezonyokola biso na bambula nyonso yo. Et puis passe na biso ezaka ka bomengo toza nango lokola toza banzoyi tosala mafuta nzoyi pona kozwa mafuta nzoyi pelisa kaka moto donc ata banzoyi bakufi koto na koto na koto motango ezali te bakotanga ngote intérêt ezali kaka soki bango bazwi mafuta na bango nzoyi te kasi lelo kuna na Israël otage moko ebembe ya otage otage kutome ebembe ya otage basaleli yango matanga me biso bakoto na bakoto bazokufa na ebite kutu soki bazongo soki pe basoso soki pe ba otolo bakaka bilulu bainsecte kaka donc pasi moni alonga kobanza soki baconséquence fete yaka siko tosala makasi biso bakongolais bakongomani bena Congo bana ba Congo bana ya Congo tosangana nanu na bomoko esika tolobelaka kumi jikumi kumi na Swahili kumi na Kikongo zomi na Lingala jikumi na Chiluba tokende nanu tosangana kananu bomoko botalanda kisa bitumbeza na est na Kinshasa bazomela masanga babare ezofungwa l'église ezoyembe ezobina nango bitumba na est est-ce que province moko ya France ezala na bitumba France nyonso koningana te omoni te bolingo mboka eza te donc bana meme na bekole batangaka te bolingo ya mboka bazotanga ngo te bolingo ya boyindo bazotanga ngo te mikolo nyonso publicité ya kimundele biloko nyonso kaka ya kimundele bozolula kimundele bosi boyini loposo na bino kasi tokovivre bamakambo lokolo tozovivre ozomona po musu azomona ke bo abundisa na ye mususu pa abunda na ye musu azwi mwasi na bana akimisine na poto ye avandi na ya mususu ti azalaka wa mabote eza na bamikili ya libanda bongo na ntango eza ndenge wana mboka ngo tokodefendre yango ndenge nini nzoka soki mitema na biso ezali te ngai naza moyindo naza africain naza congolais donc nakobota ma congolais nakokola congolais nakokufa congolais bana na ngai na bana ya bana na ngai toza ba africain toza ba yindo mabelo nzamba apesa biso kombo nango Afrique bakaboli biso na conférence de Berlin pona ba intérêt na bango alors to boma ba frontière wana soki ba frontière wana ekufi
mais biloko mosusu tozovivre o Rwanda asali biso akosala ngo ndenge nini mpo ye Rwanda ozane province na biso ye mundele akokotela wapi nomoni bato nyonso tata wana azozongisa biso na boyindo eza bosoto mais santé oza nango ti oliaka bukula baseka ti ozolia fufu ozolia kwanga kasi yango na santé oyo nzambe apesaki yo ozolia pondo ozolia ndunda apesi yo monoko na yo olobaka apesi yo bizaleli na yo bokoko eza lisumu te bokoko eza maladi te bokoko eza mabe te omoni bokoko nde bonzambe na kati ya bato me bokoko ya kopelisa babuji te ya bamakasu te ya kokende kokataka basoso te moni kasi bokoko ya bizaleli bakoko bayebaki kosalisana kosungana tango mboke yindi bato nyonso bakozala na bomoko mpona intere ya mboka meme na kati ya mabala na kati ya bandako mwasi na mobali basala makasi baloba monoko moko basangisa minoko na bango bakolisa bana na bango na bankota na bango pe na bodingo ya libota ngo pe ya libala pe ya lolenge yango po bana na bango ti bazokola moko te aza na projet ya poto mais toza na projet tokosala nini po Congo ekenda liboso pe Afrika ekende liboso matondo. Allo Payitete. Ya. Metekela wala ndape no mukina mona tita muzona manita. Tango ebandi kokende na moi po kaza ditumba awa moyete baluba balobi biso wana toza koya kaza ditumba totiki maloba na kaza ditumba zaina motuna zaina makambo akoloba lobi tete mvale nini malobo mboka atuna motuna na yebo mbongesi la atuna sinote ya kokende na ngona mbojimai motuna ni na yaruti kuna na mbojimai chef kusala tukadi jizer tsusa makumi abiri tunai utujomba twa RTL sembwe ko base tubasha yamuni tusunsa tusambombu wate tukumuna mwa kwelera mundo na mwe ngo mvuke ko bishika bido kas do base ujika byinji ja kutwambila kai bwa bitangila vite mitwela quest wajitu ngoja ko mwangalata kuji balmane bebe na pusubele wanyanu batompanda kuji Rwanda mbo ko base M20 chero so shakaranta ko batere to borbo ndimo ko kudu suma menu kuji suma menu kudu jim diga bas do kasifika mutumvuila uruma ko kula jiji ko bujandegere juji naji botetu kuno mako ya ngombu ibitangila quest wajitu ngoja ko mwa ari do kasiwa azana telati allo ya solo omer mbongo allo ya solo yo dokasi yo wana ibite kaza ko bakisa wano le toski la ku dokasi yo bo ajuru no kanka misha badi ku kulijibi batule jadi to je na nga badibika babwele la kuji balmana ku sekalo a est mo ko mase ku Bukavu Sud Kivu ni ku Nord Kivu na ku chamushina chase na sibito bako kulo nkweu mimpo kuteya me kutendichi jakolo janzambi kijini mushima bonye ina ba tetemval na sha boso bibika ba tuteleja chamushina jakuteleja jakolo janzambi nzambi mwamba se bien subi ni utangile bi mwambile ko mpwangala kalu tabi kusamishe menjito chamushina chase bien subi ni munebi kibya kala ko kuto jitalla di boro mbitu nja ko wa mungala temno ya solo kaza ditumba to banza kiete to kosila na ngonga ya zomi na mite tukumisa to kasi balobie te senge to ko batina ngonga zomi na yoko allo mbongo allo Payitete matondo na baina meka to kubwelila beto mwa minute makumi tatu matondo na directeur ya programme radio matondo na andi emission ya ikeli na funu mingi betu vandaka tubila mambo ya mvita na este ba solution mutini bakena kutuba ya mutuna mutukina kupesa ngindu na yandi mbutakusu pona yo eloko nini penza toke kosala pona kosilisa bitumba oezali na monene mwa ekolo esali mbula tukumisatu likambo kaka moko wana ezokosila kate yambalo yo tolandeki tata mokonzi ekola lobite mbala oyo penza il faut esila pona yo tokoko sala nini matondo mingi ndeko mbongo pe bandeko baso bazolanda biso bitumba oyo ezakaka mibutuku misato te bitumba euti musika
oya bomengo na biso oyo soki tolandi masolo ya Maïmaleka ndakisa Jean Scram tango azwaki se proclamaki président ya Congo na 1967 na Bukavu sala siko 67 ti lelo na banje za 30 mokonzi mboka lobi tosisa bitumba elingi koloba biso bana Congo toyeba bitumba oyo ezowuta wapi ewutaka wapi tango tokolinga tokanisa bongo pe toloba toyeba bongo ekosenga biso tozala na bomoko biso baso pamba te tango toza kokabwana monguna azoprofite azosala lisano ya mboloko ake kokosa nzoku ake pe kokosa ngufu hippopotamu ache bango basinga na kingo bango bazobunda bazobenda na bango ye na kati azoseka na ngonga biso tozobunda boye mandoki ezolela kuna na bamboka na bango kuna baza komela ba whisky baza koseka pe bakotisi bato na bango bazozwira bazotoka bomengo na biso bazokende nango likolo ya makila pe bibembe na biso eza pasi kasi ya motuya ezali nini bokabwani nde yango eboti ba makambo nyonso pe ezobota makambo nyonso tomitia esika moko pona ngongo tosangani na pasi biso nyonso oyo alingaka mboka na ye alingaka boyindo na ye na bandi azoyoka pasi na motema kolandela klima to eleko tozoleka na mboka na biso kasi soki bomoko ekozala bato bakovanda esika moko po totala nini tokoki kosala po lelo bitumba ekoki kosila eske lobi ekozonga lisusu te po nezonga te esengeli nini ebongi toyeba kote bitumba ebandela ngambo ebandela po ezongelaka kaka ezongelaka na kobanza na eleko oyo ngambo nyonso oyo nyonso abengami mwana Congo neteni nyonso azali atia na motema na ye posa ya Congo ekenda liboso nzoka Congo po ekende liboso ezosenga kimia po moto akokanisa malamu na kimia moto akosala mosala nyonso malamu na kimia kasi ko po kimia eya eske ezali esika bato bazoswana eske ezali esika bato bazobunda eske ezali esika bato bazobomana na kobanza bongo te batongaka na kimia babongisaka na kimia sikoyo nani akopesa biso kimia volonté bolingi ya mboka oye wuti epai ya tata kele likolo na se ye mutakelaka biso alors atindelaka biso bakoko na biso atindelaka biso walongo mfumuki mbangu tango nyonso tozobelela ete bobelela milimo ya bakoko po milimo ya bakoko eza na kan nyonso siko bazotala bana na biso totika na mokili biso tobundelaki indépendance lelo siko bana bakomi koboma na bango bakomi koyina na bango bakaboni biteni na biteni bazokende koyamba mandoki epa bamindele po babomanaka po bazanga tango ya kokanisa bolamu ya mboka po bazanga tango ya koluka ndenge nini mboka ekokendela liboso ndenge nini lobi tokozalela bato anguya ndenge nini importation ekosila po tobanda komilesa biso moko tomisalela biso moko tomibokola biso moko nesika toliaka biloko ewuti libanda mususu pe pola mususu pe ya mabe pesaka bamaladi ya balolenge nyonso bazopimela biso tango wana yango na bazotielaka biso bitumba tango nyonso alors sikoyo tango oyo bitumba eza na mboka ekotonga te yango na biso tolobi lelo lokola eza mokolo ya minoko ya mboka surtout pesa on tobeza minoko bakoko sikoyo bakoko na biso balobaki bakoko na biso baza na bomoko siko bakoko na biso sentiment o baza nango bolingo baza nango pe bolingi baza nango yango te bapaya bayaki na yango awa bapaya bayaki po bakabola pe baboma biso alo bayaka pe na bonzambe na bango ezaka bosatane pa na biso yango na ndeko nyonso azoyoka biso akanisa malamu mundele to barab to banani batu nyonso bazoya pona bentere na bango alo batu balukeli bentere na biso eza banani bao bakufi bao banyokwami bakoti baboloko pona koluka bolamu ya biso bayindo walongo mfumuki mbangu na biso anyokwami mibutuku misato pona tozwa bonsomi topesa bango lukumu ekoki bakoko na biso o babunda pona mabele na biso
tobelela bango po milimo na bango ezali yango nde kosunga biso nesika tobengaka milimo ya bapaya nguya pe bokasi ya bakoko na biso alors totia elikia te na bato oyo bazoloba te tokobimisa banzoi banda to bandaki ti lelo banzoi wana bazomonana te kotia elikia na o wana te mais tia na elikia likambo ezali solo eza kaka nini bomoko tosangana bato mingi bazoko banga alors motuna moko ezali awa bato mingi bazokobanga na kosangana ya bapolitisien ya Congo kosangana na bango mingi ekendaka molai ezoka ntango ebele epe toyebi ndenge esukaka esengeli moko na moko azwa mwa eteni na ye ya bokonzi esika ye banda kozalaka mpe mwa misolo nde tokomona makambo elekaki na sansiti makambo elekaka na masolo badialogue nyonso esalamaka peple azokobanga te masolo ya ndenge wana soki esalami nesika epesa eyano na kokoso moko eza nango ekende te kosala to kokreye makambo mosusu na kati ya ekolo. Alo toko bana binolo bangongo koya tozali awane ma tunabaza ete uti peza kolanda bozindo mayefu mukusu nzala panda na ngola uti bongo kolimbola polele olubini. Ndio ndugu Tete, jinsi ambayo tunatoka kumfuata Fumukusu, jinsi ambayo anasema kitu kimoja tu ambayo inapita yote ni umoja. Umoja unapita yote, wapenzi wasikilizaji, wa ndugu zangu ambao mko nanifuata. Umoja inapita yote na kimya inapita yote. Jua namna gani? Kama tunakuwa tuna umoja, unaona kabisa tunamfukuza adui. Leo tunasema kwamba nchi jirani wanatupiganisha juu ya mali zetu ambao Mungu alitupatia. Mungu anatupatia, lakini leo nchi jirani na watu wa roho mbaya wanaanza kutupiganisha. Tunasema cha muhimu ni kusimama, tukue na nia moja, tukue na wazo moja na kumwambia Mungu, sisi tumechoka. Tunaona kabisa kwenye Biblia kunakuwa na mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Nehemia. Nehemia alitumika sana juu ya nchi yake. Alitumika kapigana, lakini siku moja tu ikaisha ikakuwa kama vile ni historia. Tunasema sisi wote watoto wa Kongomani wote jinsi ambao tunasema. Na ndugu zangu ambao wako nanifuata, hapana kuchoka. Unasema namna gani tunakufa hivi miaka mingi? Hapana kuchoka kumlilia Mungu. Unaona hii yote itaisha, itakuwa kama ni historia. Tusimame tu, tumlilie Mungu tu, vyote itaisha ndugu Tete. Viki Busanga mayemaso mazaliko lekana tosala nini bomoko bolingo nde ekolo ya biso kokende liboso. Ndiyo ndugu Tete na wasikilizaji wapenzi, nadhani ndugu Fumukusu anasema umoja waleta nguvu. Wakati adui na kuingililia, tunaona mifano mingi na inatufikia katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Ile yote unasema wakati anatosha tu kichwa yake hivi, nyi wa Kongomani wote mnakuwa nyuma na kukamata majio, kukamata nini, kuanza kumpiganisha yule adui. Hata ongeza kusema nilienda kumpiganisha huyu baba na watoto wake, lakini walinipitia nguvu, narudia kwangu. Nadhani wa Kongomani tunasema tuikale chini ya muti. Mazoezi ya sisi wa Kongomani kwa kuikala chini ya muti, tunaikala pale tunasimulia juu ya jamaa yetu. Kongo kwa sababu ile jamaa yetu, iko nyumba yetu, iko fasi sisi wote tunaishi. Kama magumu iko ndani ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, hakuna mtu atatumika vizuri. Atakuwa tunatumika nirudie kunyumba, nifanye hivi. Anakuwa tu roho juu. Lakini kama tuko na kimya, tuko na umoja ndani ya jamaa, itakuwa niende kwa ndugu yangu Neema, niende kwa ndugu yangu Kazadi, niende kwa ndugu yangu Tete, ndugu yangu Omer, utafika kule mnaikala kimya, mnasimulia vizuri, unarudia katika nyumba yako, itakuwa vizuri. Lakini anasema tujiunge mkono kwa mkono, tukamatane mkono kwa mkono. Kama tunakatana mkono kwa mkono, adui haiwezi kutuingililia hapa. Lakini tukikuwa na tamaa ya pesa, mimi naona ndugu yangu Aisha kwa na mali mingi, acha nimuingililie kwa, tunafaa shauri yetu kusi 3 4 tunaingililia ndugu yetu, haiko vizuri. Wa Kongomani tuungane mkono kwa mkono, adui atakimbia mbali.
wakati tunachana sasa ule aende zake na ndio vile adui kuna sasa hawasikilizanake kwao, wanapendaka tu nikimletea ile pesa ya kigeni ile atatetemeka, atakuwa mwenye kunipatia njia upite tu uende. Haiko vile. Tuache maneno ya pesa, tutie kwanza umoja mbele, tutie mapendo mbele, itakuwa vizuri sana. Unji kunifuata katika Radio ya Taifa, mapendo na umoja italeta nguvu kwa wakongomani yote, na ukabila tutoshe kwanza mbali. Uhuru tunaenda tafuta ndani ya, tunaenda katika nchi ya kigani, ndugu Tete, ndugu Neema na ndugu Kazali. Tunaenda katika nchi ya kigani, lakini kwa tunalala usiku. Wasaka usiku leo napatiaka mtu mayele. Tunalala mmoja anasema hapana. Nisilamushe kwa ndugu yangu, muamuke. Nikuja kutafuta kitu gani huko? Tuliko kutafuta uhuru. Wakongomani tuangalie vyetu kwa zamani, vyetu kwa tunaishi zamani, na mtumnuilie Mwenyezi Mungu, ule Mungu wa Kimbangu, wakimpa vita atupiganie hii vita ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Nadhani umoja itakuwa vizuri sana. Ya solo sayo mitema dokasi yo ato bazete babakisira kibiso miniti Omer Mbongo tozozo bino na bangonge koya maloba na Kazadi na sima tozali kokoba na bino. Parce que dit là, c'était un val. Nous n'avons pas bimpe bikon. Nous vous il a banza nema. Wakule bimpe bikon. Bon, c'est non le bimpe. Chamushine chabene kongo kumanya nchase. Te tu dis tout le Congo. Tu dis tout le Zambi muna ngani mumanyi. Badi bamba kuji badi bakule lukasoroka bamba se dit du Zambi fukama tunga. Wakafukama tunga wonso to fikanu mu RDC. Zambi kukishile mo. Kwa tibion souvena bi kubishie mala bam. Bubanji bons, richesse kushie bion su mutu ngja Congo mwala. Na kuchiji peuple wa Congo kumanya nchase. Nous voulons que nous puissions tout cas nous moi la chambre fumuke fumukusu fumukusu nzalapanda na fumukusu nzalapanda na Angola adine mweno fumukusu nzalapanda na Angola parce que moi gani wako Angola non ndi mwele toskijira ujo kuna mari mpe biko Rumo, ndinge le bongo merci ngabase awu mukulu pa urumanya nende muntu wa bujitu babu. Bazo benga kala mingi te. Bazo zela yo loba. Baji kuinjira na mukabika baloba kana to. Tujini tususo to abunyi baloba kaba bigana nuta. Chimbo mongo manye se mweze borbu impo kwa ta mukulu pa ku mubweje mumalo ujo kula malu mane bikol. Karichi nyinge bombo se kokuna malu oswa bipo kutamba ko yemena chizambi mwokula. Njambe bene ko mbose na nshe numvo numuna maru oswa zambi luambase bene izale le tsamba chwo zambi munanga bikolo bakata chibo kudi bisambi bya bende bakalwanga chibo batofwa bakakenga bakezano karibu chikondo chimwe pele chambi zambi se chikondo cha luta to robeleze le chafa cha jik fatuka mu Egypt bagaiba fatuka mu Egypt bakabalondo to kudi mfumu wa chikondo wa chimu Egypt kubalondo to ni kumbo mukunza adu fika Zambi wambiji mosa wabambiji se ambile benizele bangata dutour ndinge manga basika mosa uvoni microphone kai ivo ambile musubo bantu bunyina maro Zambi donc peuple congolais angata dutour Zambi lui ambasse président de la République chef de l'État Félix Wakashi yankwasa wende mustad kushida président kushida Zambi kwa base Zambi même chene ni makani même chene ni lungeni kayenga yebo somba munkwasemo ulombo litunga Kongo mwala na Congolais amanye se vite yetu katrona pidiewu kinyo tu yaba Congolais to ikari ya Zambi kaenda nangata umere kwa ngata malo wabi wipose kanu tangiji malo ni lumo na kuisuto alo injira kakasi kanu tangiji malo ni lumo na kuisuto tangila imalo ni bema Zambi ngam na ku ngaji kwa bila halo Allô? Oui. Mbongo to banza ete mongongo ya mulube esali ke benga mambangu Mbongo uruma kwa hata akuru. Toko senga nani kusema mkusu bapesa ya no. Na kozanga koyokana ya ba politicien ya Congo mbala mingi soki babengi bango na masolo kune koma kande sika ya kosenga bomengo makambu bele oyo peuple azaka nango na bosenga teto na tina te likambo wana soki lelo boye tata mokonzi asangisi masolo abengisi masolo ekosala mate bana mboka bazoko banga likambo yana
Matondo mingi ndeko mbongo tokoliki ete litea ya maleka ekopesa mayele na mayema koyasi. Soki tango nyonso toza kobeta sete batu bazonga na boyindo na bango pe na bokoko na bango pamba te bandeko wana nyonso bawelaka kuna kokabola gato batangi neteyelo ya bapaya. Siko etelo bapaya epesaka bango te bolingi ya mboka bolingi ya bato. Elakisaka bango kaka kolinga mabumu na bango pe kolinga kibopaya. Na bongo balingaka mingi kosalela bapaya yango wana bomonaka bisika nyonso bakokende kosangana. Bango pe bapaya wana bayaka makanisi ezalaka ya kosalela kaka ya bapaya nde mindondo esika ezali. Kasi na kobanza soki tobetaka mabaku na bileko bilekaka na bileko tokozwa mayele elingi koloba tango tokosangisa bato bazalaka bapolitisien te kasi tozala pe na eteni pe ya population oyo ezali konyokwama bakota pe na kati mpona kopesa pe makanisi kasi toza kolinga mingi tososolisa boye bomoko eza na ntina makasi lelo eza na babiteni mosusu ezosenga biso nini tocha mayele na biso makasi penza po tokangela monguna porte akota te yango tolobi tozala na bomoko siko soki ba Rwandais bakozonga epai na bango tobengani bango bakepa na bango siko bandeko na biso ba Congolais mususu pe baza siko na kati ya bamakambo siko tokosala nini siko bango po bango tokobengana bango te po bakende na mboka bapaya bakozala wana eske bozomona te ete ezosenga biso na bango nyonso tozala na bomoko oye kolingisa ete biso na bango tokanisa lobi ya Kongo na biso pe Afrika na biso ekozala ndenge nini po bomengo na biso tokufela ko baya kobomelaka biso bayi bango lisusu te ezosenga biso tozala na bomoko po batu wana bakoya bazwi kaka ndambu ya bakongole batie bango na sima na bango bapesi mandoki bobandi kobomana bango bakeli ba zone tampon to bisika oye kozala te bino meme FRDC koko kota kutu te bango batoka ka bomengo na biso bakendeke na yango tina bitumba yango wana baza pe na batu na bango oyo musala na bango kaka koluka kokabwana ya batu ko banda 60 ba politicien kaka banyokolaka biso totelemi lokola batali masano ya ndembo esika bango bazali kobendana kasi siko poto silisango tokotisa biteni nyonso ya bakongole na babiteni pe ya kokamba yango kolingisa ete ndakisa na badepute tozala pe na badepute ya bato apusu ya basali bilanga ya baboko libibwele ya bacordonnier donc ya bajournaliste akeka akuna po ye mutaibi pasi ya bajournaliste ye mutaibi pasi ya bato bilanga ye mutaibi pasi ya boye biso nyonso kuna lokola ezali assemblée nationale elingi loba ya mboka na biso kuna lopoto te soki lopoto ke zela mokolo ko voyager okozwa mobembo ke na poto oke koloba lopoto awa na parlement na biso toloba na minoko na biso nyonso minei po ete tina na basuka ya mboka bayoka biso ete tolingi bolamu na biso alo bolamu wana eza na balolenge kani eza te ozwa ebonga na eteni ya leta po yo liaka mbongo ya leta mbongo ya leta ezali po netonga mboka na kobanza ata mandoki yango ezoya mandoki eyaka mpona kobatela mboka kasi mpona kobomana te bino na bino bokosomba mandoki po bobatela mboka sikoyo ya biso mandoki bazokotisela biso yango ya kokotisela bake kokota sima ya Uganda bakoti sima ya Rwanda bayeli na banzela wana bapasoli banzela na bango kuna na Bunagana kuna bakoyela kuna oyo bakokotela neteni oyo mosusu ya Rwanda oyo bakoya kuna bango bake kovandela na Kampala kuna bake kovandela na Kigali po bazelaka biloko bazoyibawa po bakendeke nango ye Nations Unies kuna koloba nous condamnons basambiseli wapi esika bazaleli kuna bazoloba nous condamnons bakondane nini wana eza ba distraction moni yango ezosenga biso bakongole tozala ya kolamuka tusimame totelema po toyeba ete Kongo na biso ezonyokwama
biso ba congolais tozo nyoko soki passe eleki nzala eleki kasi nene wana baya otindela biso biloko epola po toliaka po moto azalaka na nzala atalaka lisusu te nini esengeli alia nene wana ezokomisa biso bazoba basakanelaka biso soko bakokoba na biso boye ti wapi bolimbisi eleki mikolo nakanisa mibale bikolo ya poto toloba bikolo ya Union Européenne basanganaki mpona kopesa etumbu na ekolo Rwanda na marso azali kosala na Congo kasi ekolo moko etelemaki eboyi mpenza bapesa Rwanda etumbu toyoki na nungu balobi ete ezali ekolo France nde eboyaki Rwanda akwa kozwa etumbu likambo wana omoni boni tata omoni bon ndeko na biso alobaki kombo ya Nangola soki auta Angola te Nangola elingelo bangolo oya mbisi ya mai Nangola ayoki bomoni na bamboka ngwe kondanaki Rwanda bakondanaki na makambo nini sanction nini bapesi ye eloko nini basalaki wana eza babipale bazosala po biso siko makanisa mselo baka mindele balobaki kutu boye o France asalaki boye tozwa mikano nde biso moko toza kokoka Rwanda eza nango mwa mboka muke kasi totala mama na ye oya bombami na se ya mwana soso soki tokotelemela mama wana nde bokomona Rwanda esina po Rwanda tokokenda yango ata na makolo totondi kaka mboka mobimba toleki ebele toza munene makasi Rwanda eza ata province ya Congo central te ndenge bomonaka bongo me ndenge nini Rwanda oyo akoki kozalaka ntango nyonso amenase biso mpe amenasaka na ye te kasi oyo abomba menase biso tokosenga meme MONUSCO abima alongwa na mabele na biso parce que oni esika nyonso azala ntango tovandaka na ONIC na 60-65 mboka na biso ezalaki na baguerre na babitumba ntango nyonso ti ONIC akendeki nde esili Angola avandi na mbula tuku mibale na mitano ya bitumba po inaseme ekendeki kovandela ye wana omoni alors depuis banda toza na MONUC soki pe moi soki nani MONUC akomi MONUSCO bitumba na este silaka te 25 ans bosala boye babaki soki kaka bitumba elingi esala balobi kaka te manda ya MONUSCO esili akende oyoki kaka bitumba bandi oh non babakiseli bango bamanda bango bazokende kopesa barebele mandoki pe kopesa baplan manaka babitala baza na esika boye tala bango baza na boye tala bandeko nange eza pasi omoni po bato wana baza na mission mobimba pe bopesi bango mission ya kotala po eza français mission d'observation des Nations Unies au Congo mosala ya kotala ya ONU na Congo donc baye kotala nini esika boxe ezali esika football ezali to esika baye kotala esika mandoki ezolela soki baye kotala esika mandoki ezozala donc bato bazokufa bango batalaka wana mission ya malamu wana te babima na mabele na biso il faut baya mission d'intervention na Congo mais siko baye mission d'observation baye na babiyungulu ba groupe électrogène baye na batami ya kotamize baye na ba conteneur ya komemela bomengo na biso ba avion na bango ezoya tango nyonso kozwa bomengo na biso ezokende eza matata bozomona sikoyo information wana ebongi population ayeba nini ezoleka nesika babar efungwamaka na bangongo oyo na bandi mboka eza na bitumba bakanga nano babar bazela nano soki bitumba esili parce que soki bitumba ezali feti ezalaka te baeglise bateya bolingo ya mboka nesika bateyaka bato lola mutu akokende lola te tobongisela po tokobikela kaka pasi ezaleli biso awa tokobongela kaka awa bango bazosala mandoki bazotekela biso mpe toluka ngambo nini soit tokosala mandoki soit tokosomba mandoki na eteni nini esika nini tokozwila bokasi kasi bobosana te Europe na Asie baza na bitumba Asie azowela azwa bokonzi ya Europe siko ndenge azozwa bokonzi ya Europe misu nezali soki azwi Congo nde bongo azwi
bokonzi ya mokili. Siko Europe pe na tour na ye alingi te biso tolamuka nde azotia biso na bitumba pe akela este na ye wana akela mboka na ye mobimba po akanga ba minere wana ba chinois ba coréen ba russe totor baka ba mboka ya Asie bakota te na bomengo wana ye moko atikala kolo ya invention ya makasi nde bazokela mboka wana empire ematuti ebongi population yeba makambo wana nyonso. Alors tant bakopesa mwana mboka mandoki kendo boma bandeko no aloba te na banda na ko boma yo mundele mto ye na mandoki po ngana koko boma mboka na ngate na koko bebisa mboka na ngate na koko bebisa bandeko na ngate bolingo wana soki to komi nango nani akopesa français mondoki po boma ndeko ne français akondima te kaka biso bayindo be européen babatela makabango na bango osimbi kaka mboka moko ya Europe bango nyonso baningani me biso salano nyonso na Afrique eza lokola basoso babomi ndeko na bango soso bango bake kowela pe michopo ya ndeko na bango wana na état d'inconscience bongo biso toza bato fo tozala pe lokola bibwele na banditi Congo ezosenga bato balamuka bato bazososola te bomoko eza na tina. Alors tokela dialogue penza ya solo moni total bolamu ya population mabumu na biso te me bolamu ya population bolamu ya lobby bana na biso tokotikela bango nini Congo ya lolenge kani Afrique ya lolenge kani yangwana ndeza na tina héritage nini tozotikela bango yangwana toloba pe na minoko na biso pe na bizaleli na biso wana nde kosunga biso makasi kasi tocheka ka kilopoto na biso ba discours na kimundele makambo nyonso na kimundele bana bazoyeba te nini bazotanga baboti bazoyeba te nzoka bana wana pe bakokola tozana ba danger mususu oyo to makama mususu bozobetela CTT bano nyonso baza bakuluna lelo bano nyonso baza bafazer lelo bana wana kasi bakokola te lobi bangona bakozala baboti siko mutu awuti na kifazer mutu awuti na kikuluna akomi parent akomi na biteni nyonso akokoma bozo mona te Afrique ya lobi eza na danger makasi surtout Congo kozala dona pasi moko ya batu moko ya ba désordre batu ya bongo bangona tokotika na mboka oyo bangona tokotika na mokili na biso na bandi eza pasi mingi yangwana tozolo bate toluka kimia solo toluka bomoko mandoki soki totalisa monoko mandoki na mabele esika totalisa ngona bandeko na biso totalisa mondoki monoko mondoki na mabele soki na mabele te totalisa ngona bango bayaka nango kasi pona biso na biso to simba na maboko to vande sika moko Congo eza ya biso mabele na biso bakoko batikelaki biso na Afrika oyoyo nde toluka bolamu na biso lelo olobi ezalela biso malamu na kobanza na kata bitumba tozali nango ya motuya eza o wana tosala tobelela balongo mfumuki mbango na biso na balongo na bakoko na biso bapesa biso nguya po tokenda liboso pe tolonga bitumba tokolonga ngo na milimo bapaya te tokolonga ngo nde na milimo na biso moko Israel abundaki na milimo bakoko na ye yango ndalongelaki so tozindaki sa ya Israel mais Israel eza biso te biso toza Israel te biso toza Congo biso toza Afrique bokeseni yangwana bango basambela ya bango biso pe tosambela oya biso siko tokotala na nzambe na bango na nzambe na biso nani aza na nguya po bana Israel na Egypte basambelaki nzambe bakoko na bango nde balobi alongaki nzambe ya Farao siko biso po tolonga nzambe ya bamindele siko biso tosambela nzambe ya biso bayindo mvidi mukulu bankamba Mungu Mungu wa mapendo mpungu tulendo soto beleli bango nzakomba Congo talangu ya bakoko nenge kotelema pona ko défendre biso mbongo nguya bakoko matondo mingi fumukusu nzala panda na ngola we azali bongo mokambia yamba vuvamu azali bongo koluka lobiko ya baindo mbongo totikani na miniti misato pona toka bwana totiki malobe pai na yo pona kusukisa na yo esiko zwami
matondo pangi tete matondo na bapangi nyonso kuzaka landa beto yavandaka kese mingi samna beto na kusolula na mbuta kusukia mwenza panda na ina metala bandinga ya iti na beto samna beto mese pela mingi na kumona na mutindo ba mvutu nyonso mikatoa kupesa maawa yakena omonisa penza luzolo na yandi samna ina metala kusemisa bandinga ya iti Yaoundé betozona vutulila beno mikokuna na kata studio alo studio tondo mingi viki busanga to miniti mitikami ya botangi poto kabwana. Ndio nashukuru Mungu kuona kama ndugu Fumukusu Zalapanga Angola anajua kabisa historia ama hadithi ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Ni vizuri sana tuoneshe watoto wetu lugha yetu na tupiganie nchi yetu. Umoja italeta nguvu katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Ndugu Tete na bomoko lisangande toko tonga ekolo ya bisoke bilu mkatika. Ndio kabisa, tusimame wa ndugu zetu, tusimame, hapana kulalalala wakati, hapana kulalalala usingizi. Tusimame tupiganie nchi yetu, tutete nchi yetu, tuoneshe watoto wetu historia ilikuwa namna gani. Atusilalelale wakati, ni wakati wa kuombea nchi yetu, ni wakati wa kuombea viongozi wetu. Ndugu Tete kaza ditumba liso likolo ya lisu poete munguna akoka koleka soki mokete njinga mbila badi batuteleja fadi bejuno nkubene jitunga jakoma mwala tase kwa taya nbe ya nzambi kanu kwa chime ya muntu to muntu kene nchima kutonzera bule baboto zangi mala kwamba se viti ni gweste tutwichimon ya solo bomoko bolingo nde maso mako tambola malamu biso wana to silisi maeto lengele kipo ya bino mokolo molelo ezaki émission spéciale ya kota ine Swahili Tuluba Lingala Kikongo maso masema ki obokame mibo Alphonse ko ibatimba